Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso. Bundu Walesa babi mami bio. Mami bio na olukoti hémorroïde. Ela na pota libumu. Ndenge bozomona awa bandima Walesa nyonso boza convoqué na paradis ya bastar avec dans le nom de Jésus Saint-Esprit. Mère moko namonaki, mère moko ayaki na loyenge awa na internet. Ah mama, ah eza internet wala biso babiloko na bino ata bonganga na bino bosalaka. Naka mère moko ayaki na loyenge yake. Eh na papa Walesa oyo akomeka, oyo akomeka. Donc papa Walesa nde aza motu, biso toza bato te. Walesa aza motu mpo asimbaka Bible, donc biso toza bato te. Moto akofinga Walesa aza te. Walesa mpe asala eloko te. Tozokende ka na vérité. Bino bolingi vérité te, bino so boye koloba ba vérité boyeboye ere yango déjà. Yo mama keba, ntina namonaki oza monene lokola matele. Ezala posé, ezala posé. Eza internet, topasolaka bato awa. So toloba makambo kaka na loyenge, toye neti ke o na Walesa te, na Walesa te. Jésus kutu babetaka ye croix. Yesu abetama koleka bapasteur na mokili, boyebi yango te. Ata film na balobaka eza ya lokuta, seke eza bahistoire. Bomona vie na ndenge abetama te. Jésus bomona te, abetama mpo na ngai na bino ti te. To bango bongo te, batiaka ye na eloko, babakaka ye mpe épreuve ya la prix ye yo te. Ata bolobaka Nzambe aza ya catholique, biso tosambelaka Nzambe ya bakoko na biso. Oui, mais Nzambe aza kaka moko. Tokuta histoire. Bon, tokeka na Nzambe olokuta, bino bobudaka ye, babeta ye na ekulusu, batia ye basete te. Le babetaka bino, bozalaka bokotelaka ye. Mais otika loyenge ye kutu, ye moko babeta ye mpo lobi biso tolobaka lelo boye, mpo biso bamasumu tozozala boye na bapasteur ya lokuta bazobima na baprophète ekomamaka na Bible. Donc azwaka frappe, atikaka bamakila, bikotya banzube, bacuba oyo bacuba oyo ekota nzube. Me bakangaka biso bacuba, biso ekota nzube te. Yesu bacuba ekota nzube. Keba na baloyenge ya mere, botapote live mpo live edéclaré, ya badéclaré makasi kaka na ntongo boye. Nayi naloba kaka, nasala analyse. Ale tia notification, tia notification. Tala biso bapagano, botapote live. Bapagano na bandimi ya solo, tondimaka Nzambe. Boniata ngo wana, boniata wana. Moluba delikisa, yoka son. Boniata na biso batapotage. Yesu babetaka mokolo ngo na Beteleme na atekaka Yesu, Yuda te. Yuda ateka Yesu, bazolia be na butu boye, nzoka nde atekaki de likolo ya bambongo mabende. Yesu afrapama, Yesu apetama. Omer ozwa na loyenge oyo na papa Walesa te, papa Walesa te. Moto afingi Walesa aza te, tozoloba kaka vérité. Yesu abetamaka, moto akotelaka Yesu azalaka te. Le baobeta Yesu, basete na maboko, ekoti ya nzube na motu, makili ya nzoto etangi, kolo komisama. Ozo comprendre? Toyembela ye banzembo, tokodore, et puis tokodore, tokuta liloba, tokotika parole. Donc soki bato bazwa na misala mabe, tokotia bango wana na misala mabe. Eza internet, bokende oyebisa messiane ya TikTok bakata ye makolo. Pourquoi fungolaka internet? Ça, on va savoir c'est quoi le dé. Ah, tozongi makambo ya misala. Ah, toza na badélire te. Ça, mon travail là, ça c'est mon travail, je fais le boulot. Pensez comme vous penserez, parlez comme vous vous parlerez, déclarez comme vous déclarerez. Moi, je vais parler. Voilà. Donc mère boyaka na loyenge ntongo mondima Walesa, olinga na baloyenge moko, omonaka elonga na église ya Walesa te. Totyaka mabonza na église na te, bomesana kotya badimi nde oyo Yesu babetaka ye, moto atyelaka ye dimi eza te. Abeta vie wana ti asekwa 3 jours, père abenda ya kenda, akufa mpona masumu na biso. Donc Walesa mpe akondima akufa mpona masumu na biso, mpo bango balingaka bakoma ba Jésus. Donc comme bokoma ba Yesu, bolata batitre ki Yesu, okokufa likolo na mafinga, okokufa na masumu. Oyo akoya finga, finga, ezotala kaka ye. Moi, je suis pas là pour insulter bino. Moko loba touche pas mes ouais, mais moi je touche les ouais, je dis la vérité, mais pas d'insulte. Moi, je insulte pas les pasteurs. Nga kenda de rando na Walesa, oyebi yango te. Bato Facebook oyebi yango te. Nakenda mo rando na église ya Walesa mobimba, na baban, na bandimi, na bainstrument, bango tu bayebi na Facebook. Nakenda rando na bango mpo bakoselaka nga makambo, bakanga ndoki na église yana. Nakenda rando. Aza mama Nzambe, aza mama Nzambe. Tosola Nzambe, tosola Bible mpo tika biso badistraction, mpo moto babeta ye, babeta ye koleka na bakanzi, ezaka Jésus Christ na Nazareth. Likolo yango baluki bamabaya yango, babeti yango, basali yango bakro, bake babakisi motu kuna ya ekunde ebembe, baniati ye susu, basete na maboko, basete na maboko, makila nzoto etangi, mokanga na mopanzi. Couronne wana ya banzube batiaki nde okoka batia bino couronne banzube na minute. Faut assumer, parce que ye moko Jésus Christ asimaka simaka bamakofi, bacoup de tête, bafrappa. Jésus Christ tapote live awa, moto amata na tour na ye. Jésus balata lunettes te, Jésus balata lunettes te. À l'époque, vous voyez Jésus, il a porté les lunettes à l'époque. Mais nga nakamaka bapasteur po bosala makambo banzambe nde Nzambe atinda mokili ti bino boyaka koteya biso Bible. Mais so totali banorme ya Bible, makambo ekomami na Bible, ye makambo bapasteur bosalaka te. Jésus alataka lunette te, Jésus atiaka tioko te, Jésus alata kotala bokokufa bino wana âge ya Jésus te. Nga nayebi te. Olingi na yo Nzambe, oza no pasteur, olingi no Nzambe. Yesu akufunga na combien? Na âge ya 33 ans. Kufa na oso okokisi 33 ans. Bino bosambela Nzambe bwana ba 40 ans na ba 50 ans. Ye moko akufaka na âge ya 33 ans, babakaka ekuluzu, ekoti ya nzube, makili ya nzoto etangi. To tapote live eza déclaré yanga na otalaka baka kuna tapotage ndeni makambo nga kaka baka po biso. Soki bozo mwa flair mpe ekotaka te, esécurise live, mwa flair bwaki ka tapote loboko lembi, mpo tofutaka bino te, bwa boboyi na biso te. Ebike te wana motu nanga tozosolola. Yo mpe frère en Christ oza tapote, tapote, toza frère en Christ, leka na podium, tapote. Yesu akufaka na âge ya 33 ans, beauté divine. Yesu akufaka na âge ya 33 ans, bongo bino bokokoma na ba 50 ans ndenge bokufa lokola Jésus? Bokufa, topesaka honneur ya Jésus, po bino bato ya bino bobima liboso ke oyo Jésus, Bibilia lela, bosalaka makambo yango te. So tofungoli mokanda na Nzambe, makambo esalama eza mpona bino kosalaka te. Jésus alataka lunette, papa Maskolo ese Jésus alata lunette. So mona Jésus abala, tozokenda bino na banorme ekomama na Bible, mpo babomaka na âge ya 33 ans. Naya kopesa biso bolingo na bondeko bobo boboto. Sikoyo papa Maskelo, miniature ezomata ezokita. Ngai na mama Paradis nayaka na ntango na nga. Mama Paradis akiti na ngwende na ye. Papa Maskolo, oza na infraction, olata lunette. Osala Nzambe alataka lunette te. Loba miso ekufa yo, loba omonaka te. T'as des problèmes des humains et des problèmes de yeux, vie de loin, vie de près, vie de proche. C'est comme ça, je n'insulte pas les pasteurs. Papa Maskolo, avant je te kiffais, avant je te regardais tes trucs ici se passaient, je regardais, je vois les gens, ils attendent. Ah, le pasteur là, il parle bien, le pasteur là, il parle bien. Ah, pe balobi soki na français Facebook, mais c'est Facebook akatala makolo wana, handicapé va du mambenda wana. Ye apekisaka bato baloba nafingi ye te, aza bongo, baloba français, tokeka na lingala. Mais s'il y a des mots français qui rentrent, veuillez me comprendre. Je suis du Poto, je vis à Poto. Donc nous, à Poto, c'est comme ça. On parle le lingala, le français, ça revient automatique parce qu'on est le pays des Français. Donc ça revient automatique, il y a intégration. On ne peut pas parler lingala depuis qu'on avait commencé l'émission jusqu'à l'émission va finir seulement lingala. Peut-être si ça mélange, vous comprenez seulement l'émotion. Si je parle mal, vous, vous finissez à la fin. C'est tout. C'est pour vous que vous savoir, il va parler quoi, qu'est-ce qu'il va dire. Voilà. Papa Maskolo, nous avons besoin de norme, moi, c'est la mokili. Moi, avant, na kotala yo. Mama mateya no mwanda, nga naza nanga moto abosta. Nga na bandaki nanga kotala mo mateya ndambo. Papa, j'ai pas de problème avec toi. Mais yebaka Jésus ateya na lunette te. Tomona jamais na film mo Yesu alimataka ata lunette ya plastique, ata ya 3D, oyo akota cinéma, tomona yango te. Bino bokoma koteya na bamanete, boyebisa biso bobelaka misu ou bien kaka Bibilia, mpo bato bakoma Bible bango balata bamanete te, mpo bozala te bakoma babible. Un déjà infraction numéro 1, ozoteya biblike bana na Nzambe, otie bamanete. Bokoma bongo trop bapasteur mosusu, omona tie manete ya frime, bamosusu batiaka kudu ya devi la mosusu. Papa Maskolo, faut posa biso explication. Lunette oyo otiela biso na église eza ya devi parce que t'as mal aux yeux, bien miso eza ya kobeba, ou bien ndenge nini? Mpo biso toyeba soki eza mpona charisme, tolingi makambo wana te. Na Bible ekomama mosala nzati, mosala Nzambe mpe pamettre lunette. Bino mo boyebi verset Matthieu 7, boyebi bino mo esika bokende kokota boluka bapisome. Nga nayebi te. Nalobi boye, papa ozalaki marié, mwasi akuti kokufa, papa, même pas une année. Papa, bato mpe alobi te ke azobala lelo. Papa, bato alobi kaka Nzambe apesa ye idée wana soki ndenge nini. Papa, okosenga no Nzambe idée wana te, okokobimisa nano makambo wana na monoko te. Tomona basi mosusu mpe bakufa, mibale batikala baveuve ti bakufa. Beta na okuzu ekosala eloko te. Oluki sere moko ya bien apanzaka yo te, omoyo de comprendre koloba nini. Péché na Bible bosalaka deya péché ti ozolata lunette, oteyama ti ya deya péché ti. Otongaka bato te, papa Maskolo. Tala, moto andimaka akufa eza Jésus, bino te. Totapote live, yaya. Aza analyse Mathieu Kiti live nde totapote, poso bozotapote te, bakangi bacommentaire. 11 heures mpe koki nakelanga mpa mona kozwa mwana nga na classe, alie lelo pati. Ah oui, moi j'ai pas de problème avec vous. C'est vous, vous avez le problème avec moi. Ah non, c'est vous, vous saluez, moi je salue pas. Moi je parle, je suis au Parlement. Moi je peux couper, demain je viens. Même si j'ai. Botapotele nga live. Naboyi deuxième notification ememelanga awa. En plus bokaka mpe soni ere mpona ere oyo emenaki nake na lisolo 10 20 nazaka na nsima, borekilaka nga tapote live, mpo soki nazoloba tapote live te, botapotaka mpe te. Arrête de me reculer, laissez-moi avancer. Papa Maskolo, ozalaki na droit te ya koya. Oui, tu fais ta vie, on comprend. Mama akufi, atiki yo na mwana aza nanu bebe, mwana aza nanu moke, 3 ans, 5 ans, bana baza nanu moke. Ezosenga une mère atambola mwana na bongo. Oza na mwana mokolo ya mwasi, tomonaki ata okodopta. Elle s'est pas fait la semoule, elle s'est pas préparé biberon et les domestiques. T'as l'argent, non, mon frère, mon pasteur? Tu as l'argent, y a pas de bana misala nyonso, kaka lokoso ya nzoto. Benini papa, problème mosusu okokaka no te, mpo eza na bamibali mosusu akokaka na ye te. Il faut asalaka tous les jours, tous les jours. Papa, nini kaka? Papa, senga Nzambe na place oyebisa Nzambe apesa yo mwasi nanu obala. Oui, mais lelo te. Senga Nzambe alongolo poso ya nzoto. Peut-être moto oza na poso ya nzoto, mini ocomprend pas qu'est-ce qui se passe là. Madame aza na souci, atiki biso na motema na pasi. Mwasi kitoko, otali mwasi osepeli. Papa, likambo yango nini? Idée wana, Nzambe apesa nanu mwasi obala. Likambo nini na idée wana? Ata kobala dans 5 ans, 10 ans, oui, osala vino mpo moto osi akufi, okoki kokangama te. Mais eza na bapasteur mpe mosusu, eza na bato mosusu mpe atikala na ye veuve, atali babienfait ya mwasi na ye, atali bana boti, bana oyo nazwa mama mosusu na ovandisa bango aba te. Natikala nanga veuve, mais nazosala lisumu moko mpa Nzambe, parce que nana okende kosala mbosoto, bato bakoyeba te. Okotika na mpe veuve, esa mpe eloko te. Loko ozoluka mwasi, osengi Nzambe: Nzambe, nange kaka nabwaka kaka mokongo, nasukola mokongo, mais ngai natikala nanga veuve, ça fait rien. Eza na bamama mosusu bembe mpe bakufa, batika bango na ba 30, atikala veuve ti akufi, parce que c'est le meilleur et c'est pour le pire. C'est le meilleur et c'est pour le pire. Bino mo bokoma na Bible, okoki kotikala mpe veuve. Ese na age nyonso na posa mwasi, na age na vraiment pasteur, mpo na kosenga Nzambe expérience na te abimiso na milimo ya basi, parce que mama akufa na chirurgien. Yo teyaka liloba Nzambe, mama akufi mpo na kokatakata, eza interdit na Bible. Osali nano infraction. Yango nalobi tribunal ya bapasteur ezalaka te. Tribunal ya bapasteur, tribunal ya bapasteur, mwasi ya pasteur moko akati nzoto, bakangi pasteur wana. Boza na tribunal ya bapasteur te. Voyez, c'est comme ça. Un pasteur, mwasi akende kosala bibi shap, soki bibi yes, babenga moni babibiyu wana bakatakala baoyo babibiyu. Mwasi ya pasteur, elle pas droit de faire ça. Ekomama na Bible, eza interdit na Bible oyo boteyaka biso bandimi ya Yesu. Eza interdit ya kotia kutu batissage, ezalaka interdit. Faut totalaka naturel. Mais papa Maskolo, oza na infraction. Mwasi akenda kokata nzoto mpona nini? Mwasi boboti mwana 5, ata libumu ekoyi sa mama pasteur ta nazwa ata ya kolobela yango te, parce que esalanga mpasi komona mwasi ya bongo alala. Papa, mwasi akufa mpona yo. Papa Maskolo, Dieu te pardonne. Oza na prière osalelanga mpa Nzambe te. Nabi ntina kokita na kofinga te, naye kofinga bapasteur te, naye koloba vérité. Dieu te pardonne comme tu es où tu es. Dieu te pardonne. Tu fais beaucoup de péchés, mais ozoleka devant public mpenza église na yo, ozoteya biso liloba ya Nzambe. Oui, comme nga mpe lelo nakokoma nanga pasteur, mama pasteuse, nazoka Bible, naotangaka makambo oyo tokutana na kati ka yango kaka moto esalaka te. Bochanza nini wana Bible? Maskolo, longola na manette ya natalanga bien, longola manette. Tout le respect je te dois, enlève-moi les lunettes là, regarde-moi dans les yeux. Bochanza nini na Bible? Boyebisa nga, bino bochanza nini Bible na Bible? Bobakisa nini na Bible? Bible bokuta yango bongo mokomami esi bakoma banda na verset Matthieu 5 5 ti na chapitre 8 8, eza déjà clôturé. Bobakisi nini na Bible? Boyebisa, boyela biso, boyelanga baécrivain oyo bino bokoma na Bible oyo. Botapotele nga live, deuxième notification ye. Nalembi, donc nalembi bino. Boyebi ke bandimi na bango baza bazosepela na ngai te. Nazolobaka vérité, moto akofingama aza te. Ntina kosilisa analyse na mosusu, bandimi nde nakobwakela crainte. Bandimi sikoyo bozotapote live te, nga mpe koto déclaration ye deuxième notification yango bonyokolanga pwani. Bakolaki nanga mosusu ya basalaka balive, namonaka bodeklaraka bongo te, kaka nga boya kodeklara pwani. Yebisa biso, papa Maskolo, echange oyaki na nini na Bible? Bino bapasteur nyonso wana boya na bobakisa nini na Bible? Bochanza nini na Bible? Boyebisa biso. Nde mosusu bokomela biso mabuku mosusu oyo biso toyebi te. Bino mo boyaka nango na baeglise. Mpo soki kaka buku oyo tokuta na liloba Nzambe, Biblia kaka oyo bato soki bakomango bakufa toyebi te miko elimwa. Oh, botika biso tovanda ko. Bo respecter Biblia te papa Maskolo. Mama kende kosala Biblia ndeni. Mpo bato bosala balise ne bosala balise ya licon. Mama kende kosala Biblia ndenge nini? Lelo ozwaki mama. Mama aboti mwana liboso na yo papa. Babandi na français, n'est-ce pas? Na babango. N'est-ce pas papa? Toke na lingala ba n'est-ce pas wana ezokenda trop likolo papa. Loko ozwaka mama na biso, son âme se repose en paix, ozwaka ye mwana liboso, bobota na ye bien te na ye. Mama azalaki na libumu monene te. Mama nini ezalaki ya kotelema nyonso. Sikoyo ide nini lei mama azozwa tika akendaka Turquie? Yo atake pasteur oyo koteya biso liloba Nzambe, kokatakata nzoto na Bible eza interdit. Tosalaka bamasumu ndenge tokotisaka tokata tosala bamasumu. Sikoyo yo ndenge nini okolinga lisumu ekota na ndako na yo, papa Maskolo? Mpo na nini olingaki mama kende bibiere premier tour? Le mama ke bibiere, papa Maskolo opekisaki te pwani. Papa Maskele, c'est toi-même la tueur de ta femme. C'est toi, papa Maskele, moto boma mwasi na. Parce que mobali azalaka na liloba pa mwasi. Non. Bongo ye mama pasteur te, yo papa moto tera biso devant Biblia. Mpo na nini olingaki mama kati ya libumu? Mpo papa yo misu kaka na basere, misu kaka na basere oyo bazwa na baeglise. Yango osalaka biso basi bacomplexe ti mama kende kokata Biblia mpo mama lobi e mobali oyo misu kaka linete ana soki ekebe elongo na Bible ekomi otala basi basi basi. Tala nga nakende kokata nzoto na nga, nga mpe nazala bien. Mpo papa Mascolo, soki ozalaki mokulu te, mama kokopesa na idée ya kokata Biblia te. Mama kokozala na idée na te. Comment une femme de pasteur akenda kokata nzoto oyo eza interdit na Bible? Oteya yango na église no te. Bino bapaster mosusu boyaka boteya makambo na église, mais na ndako basi na bino basalaka yango. Papa, ese na liloba Nzambe ekomami bongo na mokanda ya Nzambe oyo bino bosimbaka tous les jours na église? Alleluya, amen. Ese ekomami maloba na ekomami? Papa, yo moko oza tueur ya femme, oboma mwasi yo moko, papa na nga. Mpo mama le akekata nzoto une fois, akekata deux, mais troisième fois tika te, pekisa mwasi. Mpo olingi mama lata libaya, mama telema. Non, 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 papa Maskolo, toye na deuxième sujet. Papa, so okomi deya na baide ke Nzambe alukelo mwasi, otrompaki mama, ozalaka deya na makambo. Toyebi bino bapaster lokuta luvumu. Toyebi bino paster ndenge aza na kati église, azala na basi ne mwa 4 5. Toyebi papa Maskolo. Yesu babetaki ye. Yesu kaka moto asala lisumu te na mokili, bino nyonso babata masumu. Yesu babetaki ye basete na mboko, motonga na mopanzi, makila ya nzoto etangi, kolo komisama. Papa Maskolo, ozalaki deja na likango, ozalaka na ye deja na église. Mwana bato bazokosela yo te. Non, papa Maskolo, ozomona oza homme, homme, homme amoureux, ça se voit dans tes yeux. Mako ozobomba ngo na linette. Papa Maskolo, ça se voit, ça se voit, t'es homme amoureux, t'aimes beaucoup de femmes. Yango mama ndoki kokata babibiere, papa, mpo omonaki kaka kitoko. Papa Maskolo, quand je te vois comme ça, tu ne m'ex rien. Bato balataka bamanete, fo babombaka mabe na sa manete. Papa Maskolo, ti mama azokata babibiere, papa Maskolo, toi ça veut dire rien. Nzambe apesaka yo révélation te. Biso kutu bapagano, bato ya libanda, bato ya masumu, Nzambe azopesa biso barévélation. Papa Maskolo, biso toza bato ya masumu ya mabe, me mabolongo oyo aya nyonso ezalaka na se kolela Nzambe. Nzambe ebimisa biso kutu, nga kutu moto ya Bible te, tozolela aya nyonso butu moi. Papa, bimisa biso na masumu, bimisa nga na masumu oyo, Nzambe, mpo yo osalaka yo soki. Mais papa Maskolo, message ya Nzambe ozwa te. Mama kekata un bibiere libumu, deux bibiere pa mama kati tolo, trois bibiere mama kevimbisa nsima. Donc ozwaki révélation te. Na bajeune prière osalisaka na église, bato église baza na jeune prière, bino bomela miliki ya kobel. Tala maki di maki, maki ya libata na maki ya soso, bosangisi lardon mopanzi na pate, bosangisi, bosali gâteau, gâteau, gâteau déjeuner. Biso tozokufa na bajeune prière. Papa Maskolo, Nzambe apesaka révélation te. Osala makambo mabe. Botapotele nga live, s'il vous plaît. Maskolo, je te demande, Nzambe apesaki bino barévélation te? Yango barévélation na bandako na bino bozwaka te. Ndeni bozwelaka kaka biso bato toyaka na église bandimi bongo. Na ndako na yo ozosala péché, mama akei bakati ye bambeli anesthésie. Wo anesthésie oyo ezalaka soki moto alali, biso moko bato ya masumu, soki ozokende omona chirurgien, bazotobola yo nzoto, mama balatisa yo plastique na tolo. Yo moko ozosenga Nzambe o masumu na yo, bazokotisa tonga wana na tonga na bato balala balamukaka te. Olali te ti dele kosila mpo lamuki ti na air na ola bazotya biso tonga, biso bato ya masumu, ozolela na Nzambe. Nzambe papa, ndenge bazotuba nga tonga anesthésie oyo eza neti nabosani na bomoi na nga na cerveau. Papa, lamusa nga na ngonga. Nzambe, nakende te, mais ti tokendaka na tozongaka, ezalaka mpo na grâce ya Nzambe. Na nkanda Nzambe mpeko akoloba ba oyo to akesala chirurgien, soki batiaki tonga na kolala, kolamuka susu te. Kasi yango Nzambe asali yo mpo oza motei ya Nzambe, oza motei ya Nzambe. Papa, oteyaka liloba Nzambe ya, faut respecter Dieu, faut respecter Dieu ya. Biso toyabaka masumu, torespectaka Nzambe. Masumu eleki yango, osengi papa, limbisa ngai papa. Mais yo moto oyaka koteya bato, ovandisa nombre de personnes na église, dimi koto oyo, action de grâce, mabonza heure nyonso, baministre bayaka hôpital na yo, nabenga hôpital kutu wana eza église, eza hôpital. Baministre bayaka hôpital, bato tu bayaka hôpital yana, boteyaka liloba Nzambe. Mais comment bozala bamayele ya moto te? Barévélation bino bozolaka biso, parce que bino bato ya liboso bozwa so barévélation. Frère Chantal, sala attention boye, barévélation na bandako na bino eyaka te. Ndenge nini ngai namoni no te? Moto asambela Nzambe, Nzambe apesi ye message te na ndako ne, danger ezokɔta. Mais Nzambe apesi ye message na danger, moto ezoya libanda. Non, Nzambe faut akebisa yo noni. Yo moto oyo ozosunga biso, kopesa biso mateya, oyo azopesa yo bamessage oyo akopesa biso, yo faut ozala nano protégé. Maskolo, je te demande les questions: pourquoi t'envoyer ta femme là-bas? Parce que oza amoureux, parce que oza amoureux. Mwasi wana azalaki ye moko te na église. Mama, comment mama ngo nani? Mama na biso, son âme se repose en paix, azalaki na bapeti mbando na kati église. Bazalaki ndako ozotanga, ndako olalaka te, sikoyo mai otangaka te. Papa Maskolo, plus de 3 mois opesa biso message, olobaki na okobala te. Naza tout à fait na liloba na yo, tout à fait d'accord. Olobaki okobala te, yaya. Zela lindala bana, kanga yango. Biso badéclarer lisusu, bozela, botapote aba. Il faut kotutisa maboko boye mpo na déclaration. Botapote, toza ma déclaré, hein? Toza déclaré. Maskolo, révélation ozwaki te, tolongwe na tape, révélation ozwaki te. Sikoyo Maskolo, bana na yo, mpo babisango dopita na mwana, bana na oyo bajeune fille wana nde baza wana. Le mama akataki biblia une fois, ezaka lokumu mpona mama saboti, bana bakoli seke. Papa Maskolo, olakisa mama na bambanda na église mpo mare wana azwa idée akende kokata libumu. Papa, yo ozalaka na bambanda na kati église, oza amoureux, mais ozalaki pasteur moko oyo bato babandaki koféliciter na bapasteur nyonso. Nde namonaka yo na bosta mwana ndenge akotaka eloko yango, balene ya mai. Papa Maskolo mpe exactement mami. Oui, papa Maskolo, non, non, c'est toi-même la tueur de la femme, c'est toi la tueur de ta femme. Naloba ngo te, navanda nie. Bokomi omatela bato na mitu. Nga mpe nazwi révélation na ngai ya Nzambe. Bino moko na ndako, papa, ndo Nzambe alakisa ko teke mwasi no kokufa. Papa, keba, ozwaki yango te. Biso kutu bapagano yango osala likama mabe, Nzambe atindeli message, message. Mama Chantal, eloko ningo osala, kosala yango te, keba, mokili kokondane yo, mozala na raison. Nzambe azopesa bamessage bongo. Oyo ndenge nini mosala Nzambe ozwaki message te ke bembe kolala na ndako? Ozwaki message te nini, papa, okende kotikala uchiwe, mama kei kotikala kuna na mboka bato mosusu. Mama Mbeli, bomoni ke live eza déclaré, bomoni live eza déclaré. S'il vous plaît, balingaka ngai te. Soki naye koloba vérité, bavandi, babandi kodéclarer nga. J'ai contre les pasteurs. Nabaki na kofinga te, ntina kotelema analyse. A motu azosala opinion, analyse na ye na mayele na ye Nzambe apesa ye. Nga mayele na nga Nzambe apesa nga analyse eza be. Papa Maskolo, longola nanu maneti. Nazoyebisa yo, papa Maskolo, mpo ozopesanga kanda. Maneti oyo, yebisanga, faut yebisanga maneti oyo eza ya vie ou bien ezali manette mpo ya vie tokocomprendre. Tu t'arrives pas à écrire et lis bien, parce que les manettes, ça va t'aider, papa. Soki eza kaka mpo ya fia yo kofinaka bamama lisu na sebo, soki mama ekotika dimi. Papa Maskolo, na notalela bino sikoyo, na bando kosumele bino. Ebembelali ye, papa Maskolo, ebembelali ngambe ya mwasi wana akufi. Papa Maskolo, famille na ye baperdre le mosusu mwa ende outa mwa mbongo ya libonza, mwa mbongo ya dimi. Sikoyo mwasi mosusu moto akoya kodike sikoyo mbongo ya mabonza wana. Papa Maskolo, tu travailles où? Toi, tu travailles où? Boye Yesu kutu ye baboma Yesu, abandaki kosala. Yesu babeta Yesu, Yesu travaille. Bokoyebisanga Chantal, Yesu asala wapi? Bongo liloba Nzambe oyo Yesu ando oteya biso ya solo, ça c'est du travail. Azobongola bamapa bavino. Bino bobongola mapa vino mokolo nini? Bobongola mapa vino mokolo nini? Yesu yango bino bokutana nde mokolo nini? Yaya, bosimbi kaka Bible moko bokutaki na nzela, mais boteya makambo oyo eza na kati ya Bible. Mais papa Maskolo, mwasi biblia ekende zonga, mwasi biblia. Bino soko boteya biso nini? Mais oya awa na ndenge Nzambe, Nzambe alobi faut pas kokata nzoto, faut pas kosala libele, faut pas kosala be. Oteyi biso nini, papa Maskolo? Mama azokolisa ba Biblia parce que tu es amoureux. Oza amoureux ya mama kaka te, basango baza mpe na baeglise, papa Maskolo. Mwa ndambu ndambu ya yo bazali wana na kati. Bazali, papa Maskolo. Oyaka nde un homme sérieux, il parle des paroles de Dieu. Ntongo na ndako kuna, mama azokatakata babibiliere, bato bazokanisa kaka mama waikele, bazobaka mai moto, mama bazokatakata ye banzoto, mwana bato na bopital aire nyonso. Nzambe yo alakisi bino aza monene. Tala sika mama akekufa, tala mama esika azokufa, esika bachirurgie esthétique, esika batangela baklasse kuna, mama akekufa kuna, ebembe euti kuna. Mwasa bato lere akendaki, ezwaki voyage, église eyebaki te. Biso église toye koyeba kaka kaka mama akufi. En plus lere mwana bato akufaki jeudi, yo obengaki bango te, baparent po forme yo moko, papa Maskolo. Donc ozalaki mentionné, tokezwa ebembe ya mwasi na yo. Mama akufi, mama akufi abeli te, mama akufi akoti ndako te, mama akufi hôpital koma te, mama akufi surprise. Tala siko, papa Maskolo, okomi so ozoteya bato liloba Nzambe na église, okomi kaka ma femme, il était là, il était là où vous vous avez si où vous êtes là, il était là. Faut teya bato liloba Nzambe ekomami na Bible, obosani maloba Nzambe na monoko. Papa Maskolo, okomi kaka ma femme laissé les sacs à main, ma femme laissé des chaussures, nombre de départements, nombre de tics, nombre de départements ta femme il a laissé. Kabela bamama babola babilamba, femme alesi, opesi yango sikoyo nani? Famille na ye opesi nani? Mpo famille ya mwasi mpe eza d'accord no te. Papa Maskolo, soki olingi mwasi mosusu, obali zu ekokota, mpo bavivaka na babande kovivre na mbongo ya dîme, babande kovivre na mbongo ya mabonza, babande kovivre na mbongo ya bason de grâce, babande kovivre na bambongo wana yaka papa pasteur zu eloko na okamata pa, babande kovivre bongo. Sikoyo famille nini ekolinga susu mwasi oyo? Yo tata oyo obala mwasi, papa, tikala veuve ko. Maskolo, tikala veuve, okoluka trouble na famille ya église, ekozika, parce que famille wana ata baza na babien, mais mwana na bango akufi, aleba mwana yomba na moko bali. Papa Maskolo, réfléchir comme les adultes. Papa Maskolo, papa Maskolo, on peut réfléchir comme des adultes. Papa, fosala 5 ans ou 3 ans, kokanisa te konga naza mosala Nzambe, nakozala célibataire te, mpo soki nazoteya liloba Nzambe, mwasi avanda wana. Bakolegi na oyo babala, bakolegi na oyo tozomona oyo babetaka baconseil koto mabe, babala, babala nanu te. Papa Maskolo, yo wuti na divorce te, mais wuti na veuve, tu es veuve. Marie, Yesu abaki mambo kobala deux fois, akomango wapi na Bible? Papa Maskolo, tu peux rester veuve, tu peux rester veuve, tu peux rester veuve. Mindele, tomonaka mindele awa, ake balongoli ye biloko nyonso ya mibali, bolimbisa, balongoli ye mai nyonso, avandi na ye mindele. Papa, yo soki osengaka Nzambe alongolo posa ya nzoto. Papa Maskolo, tu veux faire encore un enfant dans ton âge? Dis-moi encore, papa Maskolo, papa Maskolo, non, homme de Dieu, dis-moi, tu vas faire encore un enfant dans ton âge? Mais non, papa Maskolo, les enfants là, jusqu'à où? Où tu vas faire les enfants? Jusqu'à quand? Tu as déjà grande fille, une belle fille, une belle garçon. Na maman tikelo bana na biso kitoko. Bana kitoko, papa Maskolo, bana baza bien éduqué. Yebisa na âge non, tu as envie de faire encore bébé. Donc tu as envie d'être encore le voix de Inge, Inge dans ta maison. Mais non, papa Maskolo, faut respecter les Bibles. Faut respecter les Bibles. Oza pasteur oyo yebani mokili mobimba, papa Maskolo, na bacamerounais, na baivoirien, na bacentrafricain, mpo nazoka nazomelisa pe te, mpo nayoka mpasi boye, na bacentrafricain, na baivoirien bayebi papa Maskolo. Tu es pasteur, tu es plus connu par rapport de notre pasteur au Congo, papa Maskolo, parce que toi tu prêches les paroles de Dieu en français. Tu es connu. Arrête de conneries, papa Maskolo. Tu peux rester veuve, hein. Pourquoi veuve? Bamama bakenda nango veuve. Soki ezalaki yo na place na yo, yo moto okufi, okende kosala bibiere, mama nalinga atikala veuve, mama nalingaka bala te, mpo na honneur ya Bible, honneur ya Nzambe, honneur ya église. Tu peux rester veuve, papa Maskolo. Ça va te coûter quoi? Il y a tes enfants, oza na bandimino na église, soi-disant tu es l'enfant de Dieu. Je peux pas te juger. Dans les Bibles c'est marqué: jugez pas mes ouais. Nga na kojuge bawen te, nazoloba kaka analyse. Tu peux rester veuve na papa Maskolo, ça fait quoi? Tu peux rester veuve. Pourquoi kaka baveuve basi bazalaka? Papa, yo papa Mavele, bon, mbulu noni obota sikoyo mwasi na ozolinga obala, mpo oza na idée nini mpo mwasi na okobala, vous fait encore un enfant? Mais papa Maskolo, arrête quoi, arrête, papa Maskolo, hein? Papa Maskolo, tu veux faire un enfant, olingi lisusu bébé inge, parce que mwasi na okobala, mariage, il faut un enfant, parce que oza moto ya mbongo. Oza na ba bien. Moi, c'est un mariage pour un homme de Dieu. Après mariage, vous allez faire encore un bébé, un enfant. Ah non, papa Mascolo, faut pas abuser. Faut pas abuser avec les enfants. Pourquoi tu ressens la mwasi no passeport ebe bakufa bamonaka? Pourquoi tu voulais faire fala? Papa Mascolo loba déjà soko sentaka déjà heure oyo pendant mama azalaka vivant, soko chaka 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 deya bazemi, yebisa biso combien de nombre ya bana oyo oza na bango libanda, to se repentir, tobenga bango, to se hey, nazwi troisième notification, merde. Bozia nazwi troisième notification. Ah, nasali bato nini osala analyse ko, Bandeko, eza rando te kozala analyse. Pourquoi troisième notification boye ko, bandeko na nga? Ah, nazwi troisième ye so nini ana carré rouge ye kati ye ngai kala mingi te nakozwa mwana nga na classe ya alia pati. Sikoyo boyebisanga tapotage, bozotapote te. Troisième notification ye tande bolembisaka nga, tande bolembisaka ngo. Bandima Maskolo bazodeklare be bandima Walesa po tokote nano étape ya Walesa te, toza na étape ka ya Maskolo. Sikoyo bata Maskolo bazo menace nga. Bino sikoyo bato bozotala, ata bolingaka nga te, botapote. Troisième notification, j'en ai marre de vous, j'en ai marre de vous, c'est pas possible comme ça. Papa Masco, yebisa biso pourquoi tu veux pas rester veuve? Ça te coûte, ça te change quoi? Tu es toujours pasteur, tu es toujours dans la parole de Dieu. Bon, so totali o papa Mascolo, âge eza nano, akoki kobala. Oui, on t'a pas interdit marier, mais papa Mascolo, tu viens pas dénoncer de nous les gens comme ça que makolo baka ozobala sikoyo te, parce que moi je t'écoutais, tu dis que tu veux pas marier, mais Nzambe olingi esprit célibataire te. Papa, boba oyo bamama bakufela mibali, bakoma baveuve, est ce mama balingaki esprit célibataire? C'est l'accident, c'est l'accident. En plus, accident ya mama akufi eza accident yo moko forcé, accident forcé, accident forcé. En tant que l'homme de Dieu, maman ne peut pas faire des bibières, maman ne peut pas faire des bibières. Sikoyo papa Mascolo, dans ton âge tu veux faire un enfant, pourquoi tu restes pas veuve? Pourquoi seulement les femmes qui restent veuves, pas les mecs? Tokoti sikoyo na jeune. Papa Mascolo aza nanu jeune, akokota veuve te. Papa Mascolo, tapote live s'il vous plaît. Et comment compter baseconde mpe kata bomi kotapote, totrape live, pardon, hein? Toza soki 18 personnes, soki 18 000, soki 18 personnes, bomeka na kotapote, kotapote na écran nanga ezolakisa bo botapote, tome kotrape live. Papa Mascolo, sikoyo ndenge eza wana, kama bokotikala veuve, zela 5 ans ou zela 3 ans, papa Mascolo. Comme ça oyo ozwi mwasi, mwasi wana yebi kobimaka na église, aza mwasi aseka te. Papa Mascolo, sikoyo yo na idée no okoma na kodraguer ndenge nini? Yebisa biso nana maneti ndenge oza homme de Dieu. Sikoyo yo so olobi ke Nzambe apeso mwasi, mwasi wango akuta na église. Papa, okokosa biso te, surtout ngo okosanga te. Donc mwasi akutaka na église, donc seke mwasi azalaka déjà wana. Sikoyo yebisanga na age na soki mwasi église, tokodraguer ndeni na nzela? Papa Mascolo, loba nango, kodraguer ndenge nini na nzela? Papa Mascolo, faut respecter les bibles quand même, eh. Papa Mascolo, olingo draguer nani? Tu vas draguer dans la route? Non, c'est qu'il y a quelque chose déjà dans l'église. Toyebi déjà moto azalaka na église, bomba ye nanu. Papa Mascolo aza déjà na église po mama azalaki ne na mbanda, toyebi baja bapasteur, azalaki déjà wana ti mama akende kokata bibiere, ezonga libumu, ekende epasala, azalaki. Mama ayebi ka adversaire mosusu aza. Soki papa Mascolo na age donc elinga mwasi na nzela, tu vas commencer comment? Bonjour, je suis veuve, je cherche l'accompagnement. C'est ça, tu vas commencer, c'est ça? Non, c'est que mwasi azalaki. Papa, oza na elongi ya sérieux. Papa Masco, tala, oza trop sérieux, mon papa, tu es sérieux. Tu vas draguer les femmes comment? Mais papa, faut voir la honte. Dans ton âge, tu vas aller encore draguer une fille? Non, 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 papa Mascolo, non. Il y a une femme déjà dans l'église, elle est là, moi je le connais déjà, elle est là. Mais douceur, papa Mascolo, beaucoup de non na kuzu, soyez avec elle kuzu kuzu kuzu. Bozalaka déjà. Papa Mascolo pa yebi déjà ke madame akufi, ye fo ya koremplacer. Sikoyo kochange déjà ndako, akokɔtaka na ndako madame esika aza. Mais arrête mpe, papa Mascolo, arrête. Bosalaka bamakambo moko, boza bapasteur ya minene, boteyaka biso liloba na Nzambe partout, bayebi yo. Papa Mascolo, tout le monde te suit. Papa, bosalaka makambo moko ya bien. Oye mwasi akufi, bolongoli pili bino moko 40 jours te. 40 jours ezalaka mwasi akufi? C'est pas une femme comme ça, c'est ta femme ake na bague alliance, bolongoli ye, mais il était pas divorcé avec toi. Tu es homme marié, oza marié. Ata mwasi akufi, bakati baliance, mais tu es homme marié, tu peux pas marier deuxième fois. Papa Mascolo, si tu aimes vraiment ta femme, reste veuve, reste veuve. Kendeka na ye wana na kuzu, opeshe na Bible te. Papa Mascolo, bana misala baza bakosukola bana bilamba, bakorepase. Ozaki mbongo ofuta bana misala te. Papa Mascolo, t'en manque pas d'argent, t'en manque rien, t'en as tout, des voitures, t'en as tout. Papa Mascolo. Donc bana misala na minute donc basukola, bakipe nanu mwana bebe, bakenda kotika na klasi, barepaselaka o bilamba. Bana misala baza mbongo kofuta bango ya baaction de grâce, eza mbongo ya tous les dimanche ya église, ya bamercredi ya bakilti. Papa ezali ye, ezala ne kaka na kuzu bongo sere na église. Nayebi ye, kende na ye kaka na kuzu, na kuzu, yebisa ye: mama, tu dois supporter. Omoni peuple ndenge etelemeli nga parce que je suis marié. Malgré ma divorce avec ma femme, c'était pas fait, ma femme, c'est un accident, c'est ma faute. Toi, tu restes là parce que ozalaka femme église mpona âge, donc edrague mwasi libanda te. Dis à ta femme là, il reste là, il te servir comme il était servir avant, quand ta femme, il était vivant, parce que azalaki mwasi na yo, aza maîtresse. Elle reste là. Toza na besoin présenter biso sikoyo te. Nzambe mpe akokondane yo te parce que papa Maskolo ozoteya bato na église, mwasi aza mopanzi te. Non, papa Maskolo, t'avais une femme, une femme, elle était là, elle est partie parce que toi, tu voulais la femme est partie. Les kokata libibiye, c'est l'interdit dans la Bible. Ndenge tosalaka babiloko eza interdit, c'est l'interdit dans la parole de Dieu, eza interdit. Bino bakasi, biso toyebi babible te. Natuni yo question: bobakisi nini na Bible? Bobakisi na nini na Bible? Bosaleli biso journal, bokutika Bible bongo ka ndenge ezali, ndenge ezalaka na bandako na biso nyonso. Eza ba Nouveau Testament, eza kaka liloba moko, chapitre 10. Likambo ekomami na ndako na ngai na Bible, na ndako no mpe kuna même Bible, chapitre, c'est pareil. Tu nous fais pas rentrer dans votre petite. Papa Maskolo, bana na baza mikolo, esala mama na bayokani te. Moma nde babimisaka basecret na bino. Bana na baza mikolo, so balingi mama wana te, baza na besoin tiela bango mama siko te. Zala na ye kaka kuzu. Bana misala baza. Papa Maso, olingi ponda limbondo, bakolambela ponda limbondo. Olingi nini? C'est quoi qui te manque? La femme est dans la maison. Kendaka kolalaka ye na butu, kuna okotaka na ndako no na ntongo. Papa Maskolo, non, fait même 3 ans. Papa Maskolo, tika âme mwasi ne se repose en paix. Mwasi oyo bozalaki na ye, mwasi ya pasteur oyo mokili mobimba eyebi. Papa Maskolo, arrête de nous choquer la tête comme ça. Faut pas nous choquer, faut pas nous choquer la tête. Je sais que la femme, elle est là déjà dans l'église. Yebisa mpe mwasi no: hey, madame, madame, écoute-moi bien, kosekisa biso te. Omona nga na église na bino te. Naye kotya dimi mpe naye kotya mabonjo, nasengi prière pa pasteur Maskolo. Nasala yango te, nalandaki parce que c'est homme de Dieu. Écoute-moi bien, reste où tu es, zala bongo. Soki yo moto okendeki kosala bakisi, opesa mwasi na motema moto asala bibiere bibiere bien. Soki yo oza na ta ya molangi, opesa mama bato motema moto akende kokata landa yo, tala mwasi ya bato esika ememi ye. Donc toi, tu restes maîtresse kuzu, reste comme tu es. On n'a pas besoin de te présenter tout de suite. Madame, tu m'écoutes? Oza wana, ozolanda nga, zala ndenge oza na papa Maskolo, certifie ye ndenge ozocertifie ye wana, sala. Mais komeka te be koprésente o lelo. Il faut biso mwasi anasala de ezala mabele. Ale, papa Maskolo, siko ndenge aza na aya présente biso yo, oui, atie mwasi na ndako. Sasa oui, kama bokotikala veuve, napesi ye deux choix: ou otikali veuve mpo na bolingo ya mwasi na yo na bana na yo, mpo bana déjà na Bible mpe okotikala veuve mpo mwasi déjà akufi. Yesu oyebisaki bino te bato babala deux fois, 10 fois. Boza bamusulman te, biso to bacongolais. Papa Maskolo, tu es chrétien ou pas? Est ce que tu es musulman? Non. So oza musulman, tokocomprendre culture ya bamusulman, faut tozala na deux femmes, trois femmes. Papa Maskolo, obi ochange culture, okomi musulman kaka tout de suite, obali mwasi tout de suite. Tu es pas musulman. 2 ans na mwasi ya mabele. Papa Maskolo, ozwi sikoyo sœur ya Christ wana azalaka na église no, ayebi kolakisa biso ye, tokondima ye na boboto, tokoyamba ye na boboto. Ovandisi ye na ndako, condition nyokola bana te, makambo na yo ebima te. Papa, soyez sérieux. Biloko ya mama bato mpe atiki, bahéritage na ye etiki, kokabola ngo na mwasi asika te, mpo ya bobala na mbangu, bosala mariage, ale babia bana, bokabola ngo na ye. Non, lere bozolingana na mwasi no ya sika wana oyo ozalaka na ya sika te, ozalaka déjà, lere ozoya koprésente biso, bosombi lupango na bino ya sika, mbongo mabonzi ekotaka ere nyonso na babia mama wana te. Babia mama wana, bana na ye bazali, famille bazali. Attestation de mariage ya mama akufa, okaboli déjà. Ale, babia mosusu obandi kosomba na mwasi no babia sika, babia mwasi batakala te, po bato bakufa bamonaka kanda kaka moya kobeta bino makofi eza te, mazomona na mosika. Non, papa Maskolo, moi, je suis pas d'accord avec toi. Live bazokata, live bandotanga baministre mpo live ekatana. So boza gentil, bomi kotapote to trape baminute yana mpo live ekatana. Ebandi nde etangaka baseconde mpo live ekatana. Papapapapa, tomi kotapote la biso, totrape. Soki ekati, tobandeli kata. Na choix te, na choix te. Ere nini nakoloba te, naa na choix te. Nga mwana bima classe nga tozwi Walesa te. Il est quelle heure? Nakomi na problème ya misu. Maskolo, moi neti nga be papa Maskolo, naza na problème ya misu, fona atandi linete. Yo nayebi te linete no olata na église ya charisme oyo otangela Bible. Papa Masko, bomi kotapote to mi kotrape live, s'il vous plaît, parce que ekomi baseconde ekata. So ekata nde bolelisanga. So ekati, tobandeli ka live show eza te. Bomeka na kotrape ya tapotage, tapotage rapide. Mama, nasengi bino, mama, papa ozolanda nga, meka na kotapote, bomo kotapotele nga rapide po esala baseconde mpe kata, mpo tobandela nga déjà heure kala mingi te. Namona heure te, bokomela nga, tokomi 10 heures combien? S'il vous plaît, 10 heures combien? Botapote live, botya mwa barose, tosécuriser live. Merci, un peu de cadeau, tosécuriser live. Tokomi heure nini, bandeko? 10 heures 49, 10h49. Donc toza na ata na 45 minutes, mais bino sikoyo so bakati live mobulu. Bome kotrape, S'il vous plaît, mwa tapotage po Walesa non, tokoti dossier ya Walesa te. Awa tozaka na maskolo. Totapote, s'il vous plaît, totapote, pardon, totrape live, tapote, botielanga mwa barose po sécurité live. Bokomelanga good live, bongo good live, good live, pardon. 9h50, good live, good live, s'il vous plaît, good live, totrape live, tapote, botapote te, namona batapotage te. Good live, good live, s'il vous plaît. Bandime Walesa, botapotele ngai. Bandima papa Maskolo, nazofinga te, nazoloba vérité, nafinga basala Nzambe te. Bandima Maskolo, boya botapote. Faut pas fâcher, faut pas fâcher, je dis la vérité à votre pasteur. Bandima Maskolo, bandima Maskolo, tapote, botielanga mwa bacœur te, bolekisa air, bolekisa air, tapote, metele cœur. Live eza déclaré, nakomi na 2 secondes. Botapote, botapote, botia bacœur. Maskolo, ocomprendre neti nga so nazoka miso mpasi nati naluka air, nazomona te. Vue de loin, babenga yango bongo, vue de loin. Nga nde fana nalataka bamaneti ya vue de loin parce que j'ai un peu de problème de les yeux. Eh, papa Maskolo, faut réfléchir. Oyebi biso peuple na biso toloko banyama. Okoya loba likambo na yo ya bien, ekolata na nzoto. Mpo nalandi yo, question na yo, Nzambe apesa longola nanu idée, Nzambe apesa yo nanu mwasi mosusu ovanda yo, longola idée na motu. Papa Mesolo, obandaki kotrompe mama, reste quand tu es dans le trompage. Longola nanu, Nzambe alongola idée wana ke apesa yo mwasi mosusu. Non, papa Maskolo, il y a déjà une femme. Laissez Dieu tranquille, laissez Dieu tranquille où il est. Salela biso 2 ans, 3 ans, oza na droit kobala. Papa Maskolo, t'as droit, oza na droit. Comme oboko tika la veuve, okobala. Non, mais pas tout de suite. Tala, na église okomi perturbé. Papa Maskolo akomi perturbé. Soki ateyi, ateyi, apesi exemple ya madame. Soki ateyi, ateyi. Papa Maskolo, ozoteya sur liloba Nzambe te. Dans les Bibles que tu touches là, c'est pas le nom de ta femme qui est dedans. Laisse maman se repose en paix. Senga Nzambe tous les jours pardon. Papa Maskolo, faut sengaka Nzambe pardon ndenge otikaki mwasi asala babibiere. Mwasi akufi na lisumu. Papa Maskolo, madame akufi na lisumu. Soki ngai neti nake kosala bamakambo na ngai, nakufa, eza lisumu, nasali péché. Tapote live, s'il vous plaît. Nasali péché, madame akufa na lisumu. Papa Maskolo, eza accident te. Ça, c'est accident, oui, mais lisumu, madame ake na lisumu. Papa Maskolo, yango ozomona okomi perturbé, ozoteya susu biso liloba Nzambe bien te. Komi kaka madame yele la. Papa Maskolo, ozomona tazongisa mokili, mais papa Maskolo, soki ozongisa mokili te, moto azongisa mokili ka Nzambe. Madame akufi na perturbation. Papa Maskolo, ozoteya biso susu te, okomi kaka ma femme, elle était là. Tu vois, quand ma femme, elle était, tu vois, elle était assis là, toi aussi tu l'as assis là. Un jour tu vas partir. Papa Maskolo, on sait qu'on va partir, on sait qu'on est des païens de ce pays, on sait qu'on est des passagers. Papa Masco, c'est pas toi qui vas nous prendre. Toi maintenant, tu nous tayes ça maintenant tous les jours parce que moi c'est akufi. Papa, moi c'est akufi une erreur. Atake mosala ya Nzambe, tu peux pas accepter une fois, deux fois, trois fois. Papa, tala, Nzambe, Nzambe oyo aza bibe, babengaka bikanusa Nzambe. Nzambe alongoli yo eloko moko na vie mpo yeba ye aza Nzambe, mpo deuxième oyo akoya asala bibiere te, troisième oyo akoya asala bibiere te. Mpo papa, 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 soki ezalaki nde mosusu mwasi na yo ya mibale moto akufaki, ou bien ya misato, yango tokango ndoki lokola papa Denis Ngonde, Denis Lesi, Denis Lesi te, komone nani oyo ayembaka ye dinie ye moroi, komone nani ko? Denis Lesi ye te, Denis Lesi te, Denis Lesi oyo aza na bapota awa te. Komone ezalaka nani? Denis Lesi ko, Denis Ngonde, Denis Lesi oyo azala na bilongi ezika, komone ezalaka nani? Denis Lesi. Bokoma nanu iye, bokoma nanu iye. Lelo ateyi mpe nga abebisaka na suka. Omoi ntango abandi makambo akende oboye oboye, bade chemise banini na nde place ebebisa. Ala, papa Maskolo, soki yoka azalaki kaka mwasi ya mibale akufaki, ba tongo tokango lokola dinie matusi ya mwele, bebi matusi ya mwele. Nga nayembela ya na mokili ela Yesu ya batama lolenge moto. Bamisusu babengaka ye mwana sapatie, bamisusu babengaka ye escroc. Enalela ya basusu bawanga na ye, asinga nabengi ye mokonzi ye. Ah, tuka mapesa mpona banda koyemba ko mponi nazoyemba banzembo ya kitoko mpe motema mwindo. Ah, tata banda koyemba, yoka eloko wana dinie. Basusu babengaka ye mwana Blaise Ebole. Ai ngai, déclaration mosusu eye, bato bosaka na ngai kenda lala, bokomela nga good live, good live, good live ya tapote, bobukana te, botapote tapote. Kenda lala ya basusu bawanga na yo, asingala bengi yo mokonzi ye esika ya bomoi na nga, yo nde papa na nga. Ye wana Matusi wa Mweli, yoka banzembo ayemba. Shior ndoki, alia basi 4. Sikoyo papa, soki bokomi nango, kayebaka soki mosusu abadodi ye da, tokangi yo susu ndoki. Biso Bakongolais tokangaka bato bandoki, oyebi te papa, babebisa biso mitu. Bakongolais, ezala Congolais aza na bureau, ezala aza na logique, soki osalika likambo na defa, tokangi yo ndoki, tokangi yo ndoki te. Eza nde erreur na yo. Mama, kende kokata babibiere. Mama, katani, katani, katani. Donc papa, fais attention, fais attention quand tu viens dresser les paroles à l'homme de Dieu ou dresser les paroles à public. So makambo ni papa, soki mpe nazo comprendre, peut oza moto moko fala ozongola mateya te na logique. Mpe mama uti kokufa 3 mois, oza na bapasteur, oza na bango, oza na pasteur, oza na bajoint na bapasteur, ezalaka adjoint bureau. Papa, yoki toyo moto mofolo te, susu te. Bandimi ya papa na biso, bino fale bosimba parole de Dieu, mpo papa awuti na shoki. Tala papa omi koteyaka makambo, mama akufaki. Papa komi komona bato nyonso na baban, mama akufaki, mais bozo comprendre te. Le monsieur est traumatisé quelque part. Nakotela nano pasteur oyo, yango bapasteur ya bajoint, bacollègue, bapasteur, moninga ya bino akufelaki mwasi, il fallait vanda nano na se pendant une année. Je dis la vérité, bandeko, botapote live. Il fallait vanda nano pendant une année na se. Bino bapasteur mosusu na église boteya, mais ndeni botiki ya teya. Papa, yo mpe fallait ovanda nano na se, oti okufela mwasi. Mais parfois moi je comprends pas tout qu'est-ce qui se passe au Congo là, nayebi te. Bandeko, fallait papa oyo avanda nano na se, avanda bete, mais atika nano na mama moko. Papa akomeli te, mama na mabele benkato. Papa osongeli mateya mpo ya nini? Presse na nini? Fallait otika pasteur mosusu ateya. Nde namonaki yango lobi, namonaki yango na Ocean Basket. Ocean Basket, eza restaurant moko boye na ca. Te, fallait apema, ateya nanu te, parce que lere azoteya, azomona kaka esprit ya mwasi na ezali na motu, aza traumatisme mental, traumatisme automatique, traumatisé. Il fallait botika teya na logique, fallait apema ata une année, ata 7 mois. Apemi te, mbala moko ye wana na bateya, mais aza troublé. Peuple congolais, quelque part bino nayebi te mamosusu bosalaka. Bato église ya papa na biso Maskolo, il faut botika papa apema, avanda na kiti. Papa azolobaka mama mwasi na ye, bozo comprendre te, hein? Papa azoteya so baverset de Bible te, apema, aza na choc ya makasi. Mwasi abela te, bongo ata mwasi. Prière, nga nayebisaki, il faut kosalaka prière 2 jours avant, ata une semaine avant. Nde bongo bapasteur ebele basalaka, babandi déjà koprier déjà. Moi déjà le premier, lelo nde oyo ozoya koprier. Le mec, il est traumatisé. Il est traumatisé. Il aimait tellement sa femme beaucoup. Il était tout le temps avec sa femme. Il était tout le temps avec sa maman. Parce que quand tu es avec ta femme, c'est ta maman. Vous comprenez, mobali aza traumatisé. Hein? Vous comprenez, aza traumatisé. Vous pouvez me côté quelque part, totika pema. Bon, papa Maskolo, tozwi nanu pose pano te pa Walesa. Mai bakotravaille na banani, bato wana ifo balataka baga, fo balataka baga. Na wana azosolola ne wana aza kwa moyibi oyo nani, aza kwa likili. Omoni bongo wana eza kaka keno azolinga soki otya ye ka baso azobenga wana, yebi keno boyebani. Mpona osomba biloko wana mingi. Kaka nde bongo ezalaka bongo, kaka bongo wana. Hey! Eh, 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 eh. Na bato baliaka, babimaka na solo. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka po na biso na bana na biso.